Losambo, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Santu, Nzambe ya bakoko na biso, toyebi Nzambe mosusu te, toyebi bobele yo Nzambe, tokotiela oyo elikya mpo ete tozali na Nzambe mosusu te. Tala biso bamama na yo mokili mobimba totondi awa, toye epai na yo, tokokwea na se makolo na yo. Ya solo olobaki na biso bamama likambo ya bato Tata Nzambe. Ya solo na 21 mama Mwilu ntango Nkolo Yesu akenda kopesa mosala oboyaka. Mama Mwilu alobaka na yo ndima nazopesa yo maboko. Ya solo mama apesaka yo maboko, amonaka mpasi, banyokolaka yo mpe makasi, bayokelaka yo mawa te, batie yo na tono basude fleuve, batie yo na mai, batie na sud na Lubumbashi, babelge bapesaka yo mpasi, bapesaka yo mawa kino lelo oza na mawa wana. Banyokolaka mpe mama Mwilu, bapesaka mama Mwilu kimia ata moke te kino mokolo atikaka biso. Mama Mwilu akendaka kaka na mawa. Biso lelo toye epai na yo Nzambe, kolongolo mawa oyo babelge bapesaka yo, mawa oyo bapesaka mama Mwilu. Osengaki biso na mama na yo bato bamama na mokili mobimba bango yeyo toye biso banso na oyo tobongisaki ya bato papa mikanda na yo ye nyonso ye Nzambe tosengi. Merci, merci. Oyo tour ya liboso tokendaki Brazzaville mpo na misala ya kunzulu. Kuna kaka nde likanisi ya bamama eyaki. Bamama balobi bakosomba mpe bateau de pêche. Ye alobi est ce que bokokoka? Bamama nyonso balobi tokokoka. Sikoyo bongela meso. Ah, tokoloba nini? Tomoni ke tozokende mbango eh? Alors, oyo nde mikanda bati mpe date ekoya, balobi bamindele bakokompane yango kuna mpe na bato wana batata bakosala mpe bakosala te. Bamama mpe bakosala mpe bakosala te. Batata na bamama banani balalaka pongi mingi? Batata bamelaka kafe, bino bomelaka nini? Bino kutu. Est-ce que bulukutu epesaka makasi? Ah, bon, ça va. Toyokani. Biloko oyo nyonso natangi na ndako. Bino nguba ezali mpe ezali te. Ah, bamama nde basalaka bilanga. Nguba fo ezala, soja fo ezala, loso fo ezala, biloko nyonso oyo natangi. Basali solution ya bambisi. Sikoyo biloko tobanda kosomba lisusu te, nyonso bio na bio na bio. Ah! Nga deja natindaki mashine na ngai mpo na nguba. Wana obanda kosala biloko wana, ebanda kosala ba gateau wana, babanda kosala produit nyonso po bangombe balia, bantaba balia, bameme balia, alors basoso pe balia, naza près. Tomoni nyonso bozosala, nga mpe na fo na accompagner bino. Cri na bino nini ba tata, cri na bino nayoki te. Ba tata, cri nayoki te. Bozali bo mikanda bakopesa mokolo nini? Batata oye! Nazala le 20 mai. Bolobi nini le 20 mai? Bamama bapesi na date na bango, bongo bino bamama bapesi na date na bango, bongo bino bongo nazozela le 20 mai. Bon, soki ekomi kaka ekowumela te, tobandi. Ingeta papa. Papa, batata tokosunga bango lokola tomoni bapa na bango ezali moke moke, tokopesa maboko. Bamama balobi bapesa bino maboko, bapa eza moke moke. Bandimi bino bozali soutien no? Ingeta papa. Opesa bango maboko. Topesi merci, merci, merci likolo ya merci lisusu. Merci papa. Fakiri Mbanza Congo.